kate. Come kate. Soki. Nini ngwezo zuwa yo mwe pone boli mwanzambe lizi. Amanda. Ozo mekagai. Ozo mekangama kasi. Ozo ni mwamona ona kuhosala. Soki na mwune mkolo moko. Peme na mwana ngali su. Na lakio na mbo mani. Zongela yana yu. Tamsa niyo mila mabili. Nama yebiswe pazan puso nana yu. Wano kumo finga ngayi. Yoka. Soko yebike yoza na problem moko. Na yana nga mwasi. Eza malambo bo mtsa wabido mbali. Yo ozo gangela nga na kata ndaku na nga. Ebo wako sala niso yi ngana sali yango. Olingeike ngayi na kota ba problem o yoza nangu antre yona yana nga mwasi. Boni boyeko. Naivité, ma mère se gâte. Pardon, excusez-moi, ok. Ok. Collins. Ni n'a pas tout ce boy. Hein? Hein? Il y a un Hello, T. Vous en appelez le lendemain, vous allez rater. Mon cher, ils en aient l'eau, moi je tout, c'est un point de temps. Ah, ils en aient lazy. Azul qui n'a pas de problème, belé. Lazy.
Navanzi is Ali Mama Nabolingo. Kolo bandengwa na te. Boniko. Yametung sagayo soki ogil ka mandengwa na. Malam. Nalo bagi bongo te poni peso kanda eh. Wo lika mongo peneza ni na. Na ebitien. On dirait ya autre que soit na ya na ngamwasi be ya vide tizo ya ko kotanga na kata mwana. Wana beti bena fo. Na beti bena fo. Na hebisa kwa kasi yo buwa ingai. Malamu, mwashe, na mwoli keweza bina matata po mikipe na buto. Tika tome la mwabie. Bebe. Ah. I'm going to go to the house. Nalobi elokote na okuniko tungisa ngai na ebisa ngubale bele uzoka ngakate tiko tungisa ngande mwana oh zambi na otungisa ye Chérie, Olimbisangai, Limbisanga sona tungisio, pardon. Oebi kenazomi tungisaka kapuna yo, pona linga kayo. Oebi yango. Pardon. Zana kimia ponangako, ezangai, pardon. Chérie, yo gomi tungisate. Naza malam. Oza su. Chérie. Oui, je suis là pour vous aider à faire des choses. Je suis là pour vous aider à faire des choses. Je suis là pour vous aider à faire des choses. Je suis là pour vous aider à faire des choses. Je suis là pour vous aider à faire des chérie Nangai. Down.
Andy, pardon. Yaka siko, Andy, pardon. Vraiment, mon nez est ça. Vraiment, mon nez est là. Pardon. Tes collins. Oui fille, Neni Nio. Naza bien merci. La bande est que Kubong Selomo avant que Yoya. Ah ok. Cindy Azawa. Cindy. Azawa te. Azawa anda kute. Pardon. Ah bah Yoya a pas na yut. Pardon, quoi ça n'a été qu'Azawa te. Te. Na moni te. Il y a solo on a pas la bande ko me ko joindre dans le téléphone pe na ngou na ya tina nda ko na pona ya ko kai o isa ko kamo sko ya ko za wa pon penza na ba ero na me ka pen ni oni zo le kate na pe me ka ma ko pen kai me zo le kaka ate na ngou na ya nda ko na ta so ki aza ko na zo le mbaga na téléphone a ko za wa pi Nengekuna, pardon, est-ce que Nako c'est la toilette? Non, pardon, Nina s'est soulagée. Pardon, Pinza. Pardon, Nina peut s'en soulager. Pardon, ça n'a pas l'ancien. Ok. Nyawakomi, ça a quand même été fait. Hey, Anangai, bonio. Ah, bonio. Très bien, merci. Ifi, Na certe ko sa la honda ensemble na mai. Po ba prisonnier so a ese bebe. Na jil kantike e ko sa malamo. O se la plaisir chambre ya ba voisin na mai. O bonne mode. OK. Problème te. Non sa te na si. Wot ka malamo. Vous avez une étrange, n'ayez pas de téléphone à côté. N'ayez pas de téléphone. N'ayez pas de téléphone. C'est bien, Ngaï. Si vous êtes sali, mon ami, est-ce que vous avez un homme aussi? N'ayez pas de téléphone à moi aussi. Je suis un homme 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 aussi. Collins! Collins! Koli, c'est Zangaï. Oh, Ifi, Nazoya. Non. Ifi. Comment as-tu Zaki mal coupé? Qu'est-ce qui ?
po voisin no yebisi nga moni ndeko nanga tonga yaki mpe amoni atika lobima te. Vous êtes un mouvement, sinon tu es trop bon à binard. Si vous voulez que je vous dise, vous êtes un bon ami. Vous êtes un bon ami. Vous êtes un bon ami. Vous Je suis désolé.
Madame, na rapport ya autopsie, liwa jeune fille na ilaxiki que isa causé na kosoa nyoka. Nyoka? Nandeni? Nzamba limbisa. Mambone koko manandeni? Madame, police azola ne la procédure nyoso. Bon, madame, est-ce que vous avez une information morte ou est-elle de gonao? Ce qui est un nyoka mora bomba na ndakune. Nzamba limbisa. Mamie on va nous oloba. Police, abomba nyoka. Nandakune. Yakoselo abongote. Madame, nakopesa mo privilège. Pona kaka, ozamwasi moko malonga penda na kati ya ville oyo. Kasi na condition moko. Okotinda bandeko na yo, natango nyoso la police awo sana besoin na bango. Nayoki. Kasi likamboza liande, tata ya mwana oyo yakufwana. Alingi penaka oyo kineti na parke na ngonga nyoso. Nyango azo jishin ndeko na waza mtu mwona itakota na ba sect. Ndeko na nga mbala kota na ba sect te. Banguna na nga baome kangai. Bako kangate. Madam. Tika na prepare ba papi nyosa uwe kwa sara kano abi maalibiate provisoire. Merci Miss Inspecteur. Nasepe na uo sali. Nasepe na umakasi. Lika mbote la polisi ya zamu lingana yo. Inspecteur. Yaka nao nakata bigo na ngai? Madame. Ok maomba lobi. Yo, sala nyoso kwa hiko sala po otinde la kabango. Ndeko na yo naka magati na ye. Ewa nyoso polisi yese nga bango. Na bafuka nyoso oto wana bango. Yiba ke nyoso ili kamala. Ok. Elo mwote yo komi na bango. Na yo ki. Bago na mwani biso to suka. Merci mingi. Merci pou na mamoto. Madame, merci mingi. Oui, ma n'est pas au table à bien emballer. Mais si on a yebi, attache qu'on bengani ngulu.
article en boule. Mais madame! Kanga! Eh yo, on s'en va mouton, on s'en va là! Eh si ni! Tu n'as pas organisé! N'envie quand même n'encore! Eh si ni! On s'en va! Ça la calme! Yangwondo Zali, goun! Collins, on est à qui ni yango? Les à qui ni ni? Tu n'as pas de tout l'heure! Tu n'as pas de tout l'heure! Tu n'as pas de tout l'heure! Collins, Collins, au répondre à ma question, na matin, moi les akina, n'a pas pour sa explication, kaka si col. Na moi le quoi yo zoyo kadi sauté, hein? C'est na ipsa kilo. Moi na moi si oyo au moins une bande à kuna. Azande kunanga chérie. Combien en chérie t'es pardon? Comme ça que tout est. Ndeko ni na wana akosangwisa ndeko na emoko na miso batu bongo. Kapo moni ndeko ni na mosi msusu. Yesangati ki ndeko ni na mweza la bongo. Tala Collins. Na somo no dire ni kambu moko za kaza makambu. Pe na yebi. Likambu bo ma belle kwa nini? Comme ça que kanta kute ke mwana mwasi wana aza mwasi na ngai. Wow. Na lobi bongo te? Mais où est-ce que le bango? Collins, où est-ce que tu es? Je m'appelle Bélé. Je m'appelle Bélé. Je m'appelle Bélé. Je m'appelle Bélé. Pardon. Oh, Kende, c'est comme moi. Je m'appelle Kende, au final, je m'appelle Bélé. Je m'appelle Kende, pardon. Et si, ok? Et si. Ça la calme. Je comprends la réalité. Chérie, mukoni nango bando comprendre ngai. Collins, na bande ko suspecté yo. Pena yebe ke problème moko za la. Chérie, na yebi sa yo ke li ka mama beza te, OK? Ezaka ke yo zo comprendre ngai te. Problème ya te, OK? Na kana posa yo comprendre ngai. Did know you believe me, baby. Cindy, it's been very long. I didn't know my heart would cry out one day for you. For you. And all my days without you are lonely. I would turn back the hands of time. I want to spend more days with you. Cindy, why do you have to go? Said I've been missing you. Wanna be with you. It's been long. Nangai naza penza ne sengo makasi po nzamba sali kengana mwana mokola lelo pe na mwana soso mwana nga mwasa kitoko naza pe ne sengo ya mwana bino nyoso bozani sika oyo e sengo oze lo na bino ezo talisa nga penza lo lenge nini bolinga mwana nga mwasi Sandra yango nanga profiter l'opportunité oyo na pesa merci pa moko moko na bino. Je vais vous donner un peu de temps pour partager. Et Sengo, je vais vous donner un peu de. Merci Mingi. Merci Nabino Nios. Merci. Je vais rejoindre Maman Langaï pour vous remercier Bino. Et je vais vous donner une fête Nangaï anniversaire. Pour vous donner un peu de temps, pour honorer Nangaï. Nice bino na yo kondena pumbwa kana sana yango anapenda bon kutu esengeli to banana na kukata gato malamu
na otanga tina 3 pe bino nyoso awa bo kontango na ngai photo kata gato ki toko ya anniversaire mo na ngai 1 2 3 Master, est-ce que pour yo et cause Alexi ou Tabomi? Dizi, neni nao. Non, moi, le président de moi. Il y a un peu de locomoko. Non, il y a des lois à Sindhi. L'ongo no ma cancino. Qu'on permette de passer, nous sommes au bac, ça m'a laissé la passe aux anneaux. Hein, mon cher? Ndebulu lenge ya malamu oyo muni ya kuyambangai bon nawe basute ke na invite kio awa siko esko koki ko bimsa nzoto na salite ibanda lupango eningo la take boy zambala mie bale pona yoko benga nga na ndaku na yo na yango naza awa pona ko informe yo ke loko mungu zasute entre yo na ngai oh ebe zinga pusolela oza mtema mabe oza mtema mabe na emisyon na tinde ki mabe nga oto bakarai nga na kasho uya kite Mais il y a des gens qui ont été en train de Bon, je vais vous faire un peu de temps, mais je vais vous faire un peu de temps. Ah, c'est ce que vous avez
Si ko pena na ko confirmer que ya kufi. Ne ko nanga mobala kufi. Sala kimya madame. Tozo ke nai. Eh zambe nanga yo. Zambe nanga yo makamuni boye. Eh?
Na kusa sura musikoti. Wana iyo. Yoka bango. Ozo akanyo so linga ka. Hey. Na bani fuza ka peti shiri. Hey, pardon. Ebo kan sabo mo tepo misikanyo so tu ya zali misi na wapeza wana. Na edisyo. Esikanyo so zali misi na wapeza wana. Olanda ke misikanyo so. Na minute of the solar hour, you back a year as kuna li cola be loco a salite. Ekasi ma copine. Alpha. Mbote. O kan sa mini boy ni. O moni biso tende to ye. Oh. Hmm. O ni misanga ba makopini. Makansi nangi kende musika. Likambute o onde konanga. Makopini. Elo mne za malamu te. Problem mongo za ni. Eza andi. Andi? O lungo ba sheri na yo? Eh. Aza na station ya la police. Ba kise ke yem tabome konis na Cindy. Nzambe. Neni makolo ba dikamba bongo. E na sanste? O sa nisi kona minito? Nebite. Tala, zama kasi yo ki. Pangu sa ma emisu, nyo so ele kanango malamu. Oki nga yi? Nzambe ebi ninyo sala. Oki, siko lima. Na konzi mateke la polisi yebate nini mbobinde kona nga mbali. Toko mi deja 3 mwa. Busuka solisyo mokote. Inspekteur. Elo na kolo banabino. Nasa pinze desu makasi. Madame Kosilikate, zala kalme. Te! Na konzi zala kalme te. Uwebite neni na zoyoka. Madame. Toko kose lo mwote so yizana kanda boy. Wana verite. Te! Na konzi zala kalme te. Mi tse non esika langayi. Olinga leo kape andeni. Natango sispika moko bosaki na ye. Pe ye ayeko kufa. Awe pana bino. Yo linga siko na santi ndeni. Na ebe lono sala. Fona luka mtabo minde kona ngana ndenge na ngamoko. Konseyo ngana opesa yo. Eza koza la kalme. Ko mekangate, inspecteur. Samuel. Omoni mwa mwasho wakita na sekuna. Eza la mbala suga o permetre ya na biro na ngai. Mm-hmm.
ngande mwasi wazwaka o nyonso ya zanango po sana mokiyo ma copine bondi mangai te nazo iyo kalokola elengi olingango nazo iyo kakitoko nini masheri toko ni ata bango masaka na na ba peti jona biso wana toko na ksa bango e ba si minene olobi yango Yopé, ndini kuba mamba ndengo wana. Ye malamu te? Ah. Akoza na raison po. Watu mi balé déjà si bakufi. Pe bango nyoso nyoka mtashui bango. Bon mwateke mwa mbali wana oba wabenga andi mutu. Ekoza la osa baje wana. Ekoza kaye. Pardon. Totika boy, ok? Pa mi reza na matoi, totika. Pardon. Change sujet. Siko tout le belani. O me mabiso wapi. Tout le monde est ma maman pout. Maman pout? Ah. Maso, quoi ça me sonne dans la tête? Hein? Yo, on va ça me sonne que. On suspecte moi, moi, je suis un homme qui m'a connu ce soir. Je suis un homme qui m'a connu ce soir. Je suis un homme qui m'a connu ce soir. Je suis un homme qui m'a connu ce soir. Je suis un homme qui m'a connu ce soir. Je suis un homme qui m'a connu Tuko ndo kweza mwimia na kasiko Iyo za nama petete Pwane za fazite Pwana za siyo penda ke mwasi ya na penda akota ane baba siya sokilji Ata kutu ya ende ngwana Ata soka za mwasa ndeye nini Eh? Ata kutu ya alobi kalikiba mwami tu Nga kutu tali ngate
Nandimi. Nandimi, ya solo. Nyonso la sinyo. Toza te pona mituna. Soki na lobby. Pesa yano. Iyo penzo kanzo za nani yangu. Oya nanda kwa lizi. Poba ndo pesa ini beku. Shhh. Tu ya kusensu bachete. Toza te pona kondima bijizeti na yo. Nyonso bise to oligato tu na yo. Yo repondre biso. Mbala moko, mbala moko. Bino penzo vuzo seksangai. Est-ce que beaucoup soient en train de saliter beaucoup bim sur une bande à l'ouvrage de mon libre pam pam? Yo, quand tu me causes un ami? Oh, gifle nga! Eh, penaro bak sa moussousou. Lisa se kobima et vous en amtou na yo. Oh, bon, mima sanangai! Na moi si nae! Soko meki kolobali soussou! Na panza mtou na yo! Tosa ba jete! Yesu! Snake ladies, who will rip out your soul and replenish their love.